Obotama pembe, tikala pembe, mondele tikala mondele, moyindo tikala moyindo, bongo ndundu garde ebandi na yo. Yo ondimi ka bafabrikas na babina file bosiko nde innocent osala ndenge ofinga bato mpo na yo elobeloni. Bon, ndenge azofinga bato, ye mwa ebeloko azoluka, akolemba na ye. Ndenge afinga bongo, akolemba, ekoma ata moko boye aloba: "En tout cas, bave na nga, bo excuse nga." Mbote, mbote vraiment na balandi na ngai nyonso oyo balandaka Caresse Mama Lopango. Babi Caresse Mama Lopango nde yeyo, Caresse Mama Lopango nde charge, hein? Nga nde charge na bino. Napesi vraiment merci lisusu na Nzakomba. Balobi merci na Nzambe Nzakomba, mokeli na nyonso. Napesi lisusu merci, hein? Na Madame Ronsi Lufuansoni. Donc Madame Ronsi Lufuansoni, napesi lisusu merci makasi, hein? Na papa na ngai Joyce, hein? Joyce Mbuyi, papa Joyce Mbuyi. Donc lelo Mama Lopango ayambeli bino nani? Todécouvrir biso nyonso soki moto yango aza nani. Ere nazobenga oyo ya nga Katose, balobi artiste, ye nde artiste oyo ayembi Congo eleki partout na goût. Todécouvrir ye biso nyonso mpo toyeba soki aza nani. Biso nyonso tosabone na Rosi News TV. Rosi News Télévision, balobi tokokatana bino masasa mpa na kati ya Rosi News Télévision. Papa na nga Katose, bonjour. Ouais, bonjour Caresse. Bako chaîne vraiment baye balandi oyo balandaka biso mingi baza na mposa bayeba yo soki oza nani mpe outi wapi. Ouais, Katose aza musicien oyo abeti-beti trop, atamboli mpe déjà trop. Naloba yango trop mpa bamasa no mosusu ya bainternet ke non, natamboli na baorchestre trop, nauti na baorchestre ya quartier, nabeti na baorchestre, naleka Quartier Latin, nabeti mpa balambio lambio, naleka baorchestre ebele, nabeti na bagrand zaiko, naleka na bapartout de star ya Braza. Donc lelo sikoyo eza Katose quoi. Ah, donc lelo ezala Katose, seke Katose place wana nyonso ozala su te, osala déjà oyo ya yo. Normalement kuna ezalaka tozwa mayele, nde ezalaka totambolaki mpo tozwa mayele. Moto atangaka ntiki mpo azwa mayele, biso mpe totambolaki mpo tozwa mayele, toza tosi mayele. C'est pour cela mouvement déjà eza code ya mboka 00243. Merci vraiment, merci. Bayanga nyonso boyoki ye moko Katose ndenge apeseli mpe ndenge alobeli. Katose, okoki koyebisa biso te sikoyo na miniti oyo oza wapi? Osali ya yo moko bien sûr, nini sikoyo eza sur le terrain oyo biso tokoki oyebelaki Katose alekaki boye, akendaki boye? Oyo eza na terrain na ntango eza RDC eleki partout na goût. So botya baradio, ba FM de ezobeta, etikali kaka ke non, eya da na TV, tosisi mpe da baclip tout, etikali kaka etoa na TV na RDC eleki partout na goût. Na miniti eza RDC eleki partout na goût, eza na terrain. Sikoyo Katose, ndenge tomonaka bamisie mosusu balongwe mpa baleader na bango, bakomofinga, mpo na yo elobi yakoni? Te, ofinga ndeni ntango ndima ye déjà ke non, ntango ozali na ndako na bino, oyebaki ke non, okosala test na orchestre moko boye. Ntango okosala test, il faut oyeba ke non, nakosala test bo nyonso ekende ekoya kuna, il faut na ndima yango. Ntango omoleki mofinga, eyekitisa yo, mpo kuna ezalaki na bafani bana oyo ya ye na oyo ya yo mpe bazalaki. Ntango mofinga mo tokolongwa bafani na yo, ndambo oyo bazalaki ya ye balongwa pembeni na yo. Il faut ozalaka ntango olongwa, ezala l'aise na asepe na Fabrigaz na babina file nde batambola, c'est bon. Yo ondimi ka bafabrikas na babina file bosiko nde innocent osala ndenge ofinga bato, mpo na yo elobeloni? Bon, ndenge azofinga bato, ye mwa ebeloko azoluka, akolemba na ye. Ndenge afinga bongo, akolemba, ekoma ata moko boye aloba: "En tout cas, bave na nga, bo excuse nga, bave na bomi na nga moto." Mpo eza makambo abomaka moto mpo na aluka ye mwa yebi ndenge azomema makambo nde mpo afinga motu mpo azwa gaz, mais biso obeta misiki wana te. Donc yo boye na yo ndenge oza wana, bando olongwa vraiment, otikala na ofinga motu te. Katose, toloba na en vérité ti. Na ofinga nani? Vela nga lambela tuna babo bamasala nga bakabuya baa na poto. Ah, bayebi bamasala ngai baza ebele, bapeti na bashomi baza ebele, bayiki na otango ate babersi, ntango ate babiki wana. Katose moto atelemi wana, donc na ofinga nani? Mais pas vie mopao lokola babomba yo, po oyebani matro te, eh. Te. Omoni mouvement, ntango oke na mouvement, eza bato mosusu baza ba l'ombre, batravaka l'ombre. Ngai na minti oburo mpela apesa aza yebi ke no kata ose wana Lola Mwana aza na États-Unis, napesi ye bambota to digital. Lola Mwana ayebi mpo ngai abeta mpe so na mouvement na ye. Ayebi. Se kata ose oza kindumba molimo, oh, kindumba ya baorchestre. Te, eza miziki nde yango wana, miziki nde yango. Ifo tambola, ngai natambola trop na bamouvement yango. Moko tozoba éducation wana yango, omona yango monoko ya musicien te, yango monoko ya moto, mpo eza éducation. Miziki eza te kenda kokanga donc loyenge papa te. Miziki eza kwa moto akenda mosala nde papa akenda kosala na banke, okoti na kar, oke banke nde mpe miziki eza. Miziki eza te liboso moto alongo na banke afinga ata banke o question wana aza zoba te. Ntango elongo ata normal, kende esala makambo na yo. C'est pour cela. Mais ngai namona lokola grand mopa afula yo te. Non, nalobi, nayebisi yo ke non, mouvement so akenda na mouvement so okei, eza na bato bazalaka baflashaka bango, eza bato mosusu bafula bango. Mais minti oyo tozalaka na bango, omwaki no te, ngai naza mwana vitesse koleka bango. Monde ya musique eza bongo. Oke place mosusu bosanti oflashe te, ngai mpe na regrette ndenge oloba kaka so nafandi bo, ah, ngai mpe na ndeni ple ngai naboka, nabwaki te boko ezanga kombo na ngai, naboka, ah, kombo na nga soso, nalelaka chaque jour chez vous na bandako na bino, batielanga monyomali ya soso, mosuni ya soso wana, plan na nga. Donc natika yango wana na texto eyaka te na mouvement ndenge mambo ezalaka. Mais toyoka plan ngo ebeta ti boyo moto obeta ngo. Plan ebeta, nabeta yango te, mais testo quartier te, eza mambo ya testo. So testo eye te, bakoyebi so te waseka na gamo mpo azali mwa baproblème na bapresse. Jos moto azalaki wana, testo eyaka te na força te. Ah, kato c'est ce que tomoni papa na biso aza pembeni awa. Papa, bonjour, ah. Bonjour maman. Toza na mposa toyeba oza nani na miniti oza na kato se présente nanu. Bo boyebaka ete ye Jonas Solo. Ah, Jonas Solo. Donc Jonas Solo nde yo apenepene ya kato. Jonas Solo nde yo soliste monene ya mboka oyo. Papa, matisa mwa volume. Pardon, olobaka nde elongi no eza mpo oza kitoko. Non, na matisiko volume. Ah. Jonas Solo, soliste ya mboka ye yo. Sikoyo yo oza nopanza kato se. En tout cas nde eza boye, aza ndeko na nga. Esengaki fo tosala ye makambo. Abengi ngai, esenga te mwana mai nayebi kosimbaka bien, yaka tosala nini, tosala makambo. Ndeko mpe navandi na tani, nayebi te ndeko basala mosala ne bien, mwana boya eya te, yango napusanaki tosala mwa makambo na ndenge ya bien. C'est que bien vraiment. Donc tomoni Jonas Solo aza wana pembeni na Katose. Katose, mais esengela biso mo eloo mo bo oyo ezaki tokosepela. Donc Madame Ronsi Lufuansoni vraiment ayoka vrai bien, esale bien po esale moi bien quoi. Bon, bango esala mpenza bien, eza mpenza makambo kaka ozoloba biso opesa makambo. Biso oza na hydroquinone, vraiment topesa bango kaka hydroquinone mabe, hydroquinone kolo kilele bourgeois botama na ye na mwindo ya ngolo. Ah, yango ya nini ya simba hydroquinone ya tela obotama pembe tikala pembe, mondele tikala mondele, moyindo tikala moyindo, ebongo ndundu garde ebandi na yo solo caresse mwasa pembe, eh. Akende kuna mokusa yoyoyoyoyo, azonga kuna e babuto yoyoyoyoyo, gilele bourgeois nzamba loposo awa na Congo, le bourgeois e nzamba loposo awa na Afrika e mama oyo abebi e batampo esakani na ye mapalata epai babuto enyokoli ye Kama Lopez mama lopango gilele bourgeois, gilele bourgeois, gilele bourgeois nzamba loposo bapakoli nini ye abebisi nzoto e apakoli pakoli buzoba gilele bourgeois ye na Kongo e azosilisa nyonso e na bandute obima batampo e makwanza na mabia te. Donc te vraiment kato se umela na yo, kato se umela. Sikoyo nzembo wana oyembaki, oyembelaki yango docteur Guilé le bourgeois to ndeni? Nabetelaki docteur Guilé le bourgeois pla wana yango kaka no oka hydroquinone mabe, taka ndenge oclassé. Donc lutte contre hydroquinone kolakisi ke no komeka kotela te makambo oyo naloba oyo kati fille de grâce. Mama baveuve na baorphelin azolanda biso. Mama e Kati fille de grâce, babi mama baveuve na baorphelin, Kati fille de grâce. Nga mpe naza yango orpheline eh? Naya ti naya seye nazwa numéro. Normalement. Seye nabenga. Ouais. Donc vraiment, nyonso normal, babi nyonso petemo docteur. Hein? Gilles le bourgeois Nzamba le poso. Babi so moninga moko nga mona za exemple numéro 1. Hein? Balobi de king Nzambe. Balobi pa na yo respect. Balobi pa na yo respect. Hein? Hein? Balobi nde makambo awa. Donc tosepeli sikoyo wana toyoki obetelaki Guylaine le bourgeois. Turo sikoyo osepelisa su bato na nzembo nini? Mpo nayebi nzembo wana ekartonaki. Sikoyo nzembo turo na minute oyo otali boye bina fila aza mopanzi. Oke boye ozongi boye oke na wata. Oke boye babimisi grand mopao abimisi ozonga boye wera. Oke papa, est-ce que okoka? Nga nazwa part nanga, eza ebale ti, eza ebale. Biso totoka mai na kona, biso totoka ndambo ya mai ye pa koti na ebala. Songo toka bido toki, songo toka site ya monene otoki. Ebale eza monene, Kongo eza monene. Moto amtala bafani na ye, nayebi te. Cameraman, tala bafani na nga nde batelemi wana. Omaki te baya batelemi, baya mpe bala bokwango baza wana. Jeu eza posé, donc nayela bango. Olingi babengo docteur, trophée eza, trophée eza te. Olingi babengo docteur, brevet eza, brevet eza te. Tombola ye solo tata oyo toke, tata oyo alingi babenge docteur, atraitaka te moto ya bakwiti, okokota prison brum. Ebongo Gilele bourgeois na biso Nzamba loposo atraita banduta, atraita banasro. Tolamuka na ntongo, masolo akati, tombola nyata eh! Gilele bourgeois azokomisa bamama bilongi ya babebe, bamama balingi na bango bakoma babebe. Ale boloke ye atala kusulu kino Caresse mwasa cher. Makambo eza mama lopango nde tolobaka kino nayeli bango eloko ezokanga mikolo oyo, likaya bwe ya kotumba. Mama sombelanga pilipili ya mobeswe mpona kumisa mokonzi kwanga ntiesa solo. Nyata buzu solo. Oh, baluba babengi mibali batatu basi na bango, babengi bamamu. Babengi mibali batatu basi na bango, babengi bamamu. Basi bamamu elele, mibali batatu basi bamamu e, basi bamamu, mibali batatu basi bamamu elelele. Pardon, omoni place wana oloba mabe eh. Alobi mabe ndenge bandeko nalobi mabe. En tout cas, place wana mabe te. Nga naza ya Kasai, biso ya province na biso tobengaka bapapa batatu, bamama tobengaka bango bamamu, tu vois? Donc eza grave te. Likayabu, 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 ale boloke ye likayabu ya kotumba. Mama sombelanga pilipili ya mobeswe mpona kumisa mokonzi kwanga ntiesa solo. O baluba babengi mibali batatu basi na bango, babengi bamamu. Babengi mibali batatu basi na bango, babengi bamamu. Basi bamamu elele, mibali na bango babengi batatu basi bamamu e, basi bamamu, mibali batatu. Merci vraiment, merci. Ah, nayoki yango nde sikoyo bien, nayoki yango vraiment nde bien. Ah, basi na bango nde bamamu. Mibali na bango nde batatu. Basi kaka basi bamamu elelele, basi bamamu, mibali batatu. Merci vraiment, nauti koyoka yo, nauti koyoka yo vraiment, papa na biso. Sikoyo na miniti oyo, eloko nini oyo ozobombela biso ya sika, to eloko nini ozobimisa biso ya sika? Toloba RDC eleki partout na goût, RDC eleki partout na goût. Ça veut dire tolobaki non, tuna bamalien oyo baza na ville, ye so baoke non, RDC eza mabe. Ube tuna Jamal aza na prison, seke RDC eza mabe. Ube tuna bato baza na kini soki non RDC eza kitoko. Donc bato nde baa na mboka nde baa mabe. Congo da Nzambe asala kitoko, eza na bakitani nyonso, bomengo nyonso. Yango nayeli bango RDC eleki partout na goût. Makambo toloba oyo vraiment Edgar Kanga Muzombo azolanda. Donc makambo eza kitoko, donc RDC eleki partout na ko journal solo. Je suis né congolais. Je suis né congolais, nakokufa ni Congo. Mose congolais, moi je vis au Congo. Ah, ne me tue pas. Yeah, RDC leki partout na goût. Toleki Brazza na goût. Libreville, Brazzaville, Lagos, Cotonou, Yaoundé na Bangui, Nairobi, Dar es Salaam. RDC leki bino na babebe. Donc RDC leki partout na goût, mamto mema yango wana. Donc eza dans ba radio ebete esika kitoko na TV, donc makambo. Merci, merci vraiment, merci na bayanga nyonso bato babandaki kolanda biso mpe bato bakotala biso. Oui, nayebi papa na ngai na opesa yo micro okolobela vraiment. Donc merci vraiment, napesi bino merci na baoyo nyonso bandaki kolanda. Papa Jonas Solo, oza na liloba kobakisa? Jonas Solo abi abeti te mais na obeta. Mais napesi na bambote na ba to nyonso oyo basoutenir makambo oyo. Nabosani te ve nanga Guylaine Bourgeois Nzamba Loposo, nabosani te staff Bokwango, nabosani te maître C dans la loi, nabosani te Gérard Onema, nabosani te Karine Didier, nabosani te Excellence Mambaka, nabosani te bana Bokwango. Donc Fiston Mukimi na kati ya Mikili, sans oublier ve na ngai Patrick Mukimi, nabosani te sœur na ngai Christiana Makengo. Jonas Solo na bino yeyo, à bientôt, makambo bien ezoya quoi. Merci vraiment, merci, merci bayene ya bayanga nyonso. Soki napesi merci te, c'est que naza motema mabe. Napesi merci vraiment mingi. Hein? Balobi ye babengaki pamba pamba te. Hein? Ma copine privée, balobi mwasi ya mbingaka lokola caresse mama lopango. Safi la grande, Safi la grande, Safi la grande. Nabosanaki kaka motu moko limbisa ngai na pardon, so nabwaki ye te, azalaka na France, nazwa eloko te, atindelanga mwa ketch, mwa body, mwa chapeau. Cécile Kayembe, donc yaye yango wana. Merci vraiment na Cécile Kayembe, hein? Merci vraiment. Donc balobi Safi, hein? Safi, hein? La grande. Balobi mwasi mbinga, ma copine privée. Hein? Napesi sous merci na mon docteur Guylaine le Bourgeois Nzamba Loposo, mais king, hein? Le king. Balobi yonde makambo, yonde charge. Oh mama eso natali boy. Balobi cordon edo ngiama. Balobi pese loko zwe loko. Balobi pese loko zwe loko. Napesi vraiment. Donc napesi lisusu merci mingi, hein? Na boss Jacob mot de passe, hein? Na Toulouse. Tala kaka Jacob mot de passe. Balobi respect, hein? Napesi lisusu merci makasi. Balobi ya Simba Simba Diego. Balobi mwa mobali moko nzoto mikie mais makambo ya minene, hein? Napesi lisusu vraiment merci, merci, merci makasi na mama na nga. Mama na nga, Mama Thérèse Bakatwamba, oyo abota mwasi atonda mwasi mbinga, Mama Lopango. Donc balobi napesi lisusu merci makasi na Mister John Papa Social, les amis de Caresse nyonso, nalingaka bino makasi. Igo Wawa, babi Igo Wawa, pema na ngwende na yo. Napesi lisusu merci makasi vraiment, babi merci makasi, merci na bana nyonso ya Congo Toulouse TV. Napesi bino vraiment merci makasi. Katose succès la biso nanu. Ouais, pour la succès eza na boss moi Zolanda. Boss moi Zolanda vraiment. Emmanuel Sankama vraiment ba mbota trop, napesi, hein, Chamberly Lifela charge ya mboka. Napesi nani masala nga aza na mikili azolanda awa. Boss Pata. Ah, Boss Pata awa, Boss Pata boss. Napesi Jacques Misai bambote, napesi Dave Misai bambote, donc Patrick Misai, Freddy Montiri solution biso tout, donc bana tout ya les amis de Katose. Bambote tozala moko déjà les amis de Katose. Ah, commandant Gilles vraiment bambote, napesi vraiment ba massa tout bazolanda, donc maman ba veuve na ba orphelin, Kati fille de grâce, Kofi Sambwadi. Kati fille de grâce, Ouais. hein, Kati fille de grâce. Edgar Kanga Muzombo Muzombo ya Clémentine Kwale, napesi batu tout ya base Bokwango, bana tout ya Limete Salongo, bana tout ya Kingabwa vraiment. Ya 18e, Nzambe aza na contrôle vraiment. G elengi. Merci vraiment, merci na baya ngai nyonso oyo balandaka chaîne na biso. Bosabone massivement na chaîne na bino ya kitoko ya makasi oyo bowanda kozwa ba information na bino nyonso bokoluka pa Caresse Mama Lopango, hein? Balobi bosabone na Ronsi News TV, bosabone vraiment, bosabone. Donc bokolanda oyo nyonso bokozala nango posa. Balobi mpona kozwa Caresse Mama Lopango, hein, na baconseil na bino mpo esala ngai bien, na baremarque na bino mpo esala ngai bien, plus 243 939 12 56, plus 243 939 12 56. Wana bokozwa nga Caresse Mama Lopango. Natikeli kato se asakana na yango nao na minute oyo. Tokolakisa bango ekota ntiri ekota goze. Président Lodo, 100 $ pour les beignets. Muselu e muselu e ye ye. Caresse caresse yo muselu e yo yo. Bana Kongo balobi boza kitoko muselu e yo yo. Muselu e. Solo. Mwana mama pesa biloko erikeke na beza yango. Mwana mama pesa biloko. Mama pesa yango. Apesa biloko. Alingane receveur. Toke alingane receveur. Mbongo mbwangi mikolo nyonso apanzimaka ya bupwasa lelelele. Moto abulaka moto aliaka ngo. Moto abulaka moto abukutaka mpe mikuwa. Moto abulaka moto aliaka ngo. Solo alingane receveur. Alingane receveur. Mbongo mbwangi mikolo nyonso apanzimaka ya bupwasa lelelele. Aliaka ngo. Caresse la belle. Chamberlain Lifila. Charge ya mboka. Monique Tumba.